Mbote na bino nyonso tu bandeko na ngai. Moko ya bino yeyo ndeko na bino Fumunsaku ngi Nzambe azala na bino. Soki bomoni nga lisusu lelo parce que eloko ezali likambo ezali naye kozongisa eyano ya mituna ndeko na ngai Lumière Kambulu apesaki biso. Naye kopesa ba réponse na yango. Atunaki biso likambo ya le 8 mars malgré na wumeli na yopesa réponse te mais moi de la femme na nécessité ya moni nga na ye pona ya kosala video na nga na pesa réponse na ngai na makambo etali ba mèche bakabelu oyo basi batiaka na kozana nga trop mokusenga ke mulai te. Soki bandi kolanda makambo ya le 8 mars le 8 mars soki mutu okoti na internet bandi koluka ba Google ekopesa bino ba explication ebele. Bamisusu ekopesa bino explication bandaki na ba 1800 et quelques, misusu na ba 1909, misusu eko conclusion na oni bamisusu da 1050 boy 50 et quelques, donc eza na ba explication mon côté. Bamisusu barisa bino ki bandaki bayaki ko initiation na penza eko zo ya père na Suède, misusu na Allemagne, misusu na États-Unis, donc ti oni ekoto ba makambo, donc eza na ba explication bele. Yango na oyebi sabino bandeko na nga soki bomoni kaka eloko moko eza na ba explication ebele. Bayebaki bazolukila mu problème. Likambo eloko neti moi eloko moko moke na kota eloko moko moke bomoni Google soki eza na likambo moko boye eloko moko boye ko changer alternation ya vie ya bato ko changer vie ya bato Google compliqué rango bato ba opesa ba réponse moko za certitude za sûreté bayebi boka sote Google wana salama pona ba pesa bino ba réponse ni sote ba réponse oyo eza ba réponse moko ya makasi pinze ko changer makambo ya vie moko ya bato Google apesa ngo te. Exemple moko na opesa bino kende na Google koma a white man stole my watch. Bon mona réponse obimila bino kuna. Ozo mona bona tigi wana. Alors makambo ngana koloba awa nazo critiquer mutu te ngana kopesa oyo ngai ya nini oyo. Moni makambo bele zo leka na système. Alors bate bele pe bayebi na bango yango mais bazolinga ba bomba yango ba sala bato moko ba sentiment. Bazolinga ba bomba yango moni mutu ayebi ne pinaki makambo ezaleli boye mais pour asala ata mususu église sentiment, pour asala peuple sentiment, pour asala bato moko boye sentiment oya kambaka o bato balandaka ye aye ko kosa pesi mbe message moko boye. Déjà le 8 mars est-ce nzambe mtasala le 8 mars droit de la femme na cadre que pour basi ba droit ba na système qui n'est pas voter te eza bazo sala misala mais comme si bozo sala ndenge moko te moi ça ya ko bundela ba égalité mingi wana mais système oyo ya 8 femmes eye ko sala mapenza pona ko bundisa système mobali bino bozomo na ngaka na miso boye mais Bible lobaka na biso ki Nzamba pesa pouvoir epa ya mobali mais Satana oaza diable oyo tobenga Satana oyo aza Lucifer alingi apesa pouvoir epa ya mwasi. Epona nini pona ko contredire kaka makambo Nzamba loba makambo Nzamba sala. Nzamba pesa pa mobali ya longoli azopesa pa mwasi alors poba booster yango pona ba komisa ngo gara tika to krela ngo date moko boye to banda ko komisa ba mama ba komana date na bango ezo ampleur et mata donc ezo assistant pe iloko nyoso de kotaka na assistant mitwa bato so bandi ko loba na bino ngo bando ko tsabiso ngo bando sala bino ngo bando zo sabino ngo suka e ko so place système yango basala ko moni ki yango moni ba pesa yango vie le 8 mars wana
bino bozomona ngo kaka te baye kobundela basi boye me na nsima eza na makambo mosusu tellement que biso surtout biso baafricain tokreaka te tozaka baconsommateur soki kaka mondele asala eloko moko boye mondele alobi eloko moko boye donc botidi yango kutu teke pourquoi biso wana tokomisa yango neti ya biso tokomisa makambo wana neti ya biso tolati yango na koleka kutu bango na Afrique kutu ekomaki fo bolata liputa parce que bamiso bakomisa yango nini kotuna bana basi miso te eza journée ya bafemme africaine te ya fo tolata maputa nani ya biso bino ndema so mpona nini kaka biso fo tolata makambo ndela alobi badati oyo ya bango tanga wese bino eloko mo badati nyonso tu omonaka mingi oyo toselebraka na mokili eza na eloko mo eza na nsima naona eloko mo eza na nsima basalaka yango nini eloko nyonso bakopesa yango vie ndele soki asala eloko bakopesa yango vie abandi kolobelanga bandosala bakampagne nango boye po efanda na mito badi koma ndenge wana ozomona po eza na eloko moko te esalamaka soki eleki na molili te eloko nyonso ebimaka na poasa boye fo eleka na molili donc eloko nyonso ebimaka na ebandaka na esprit esemaki kobima na corps ekobima na physique ezala biso bato po mwana botama kasi bato moko mibale bakendaka na nkuku babomba basalaka wana mpe beki te kasi molili mpe kayango wana te alibe omona resultat nango simaki mama libo mevimbi mwana botani donc eloko nyonso ebandaka na nsima eloko nyonso ozomona badati nyonso tomonaka tokoya na sistema badati nsima me napesa biloko ya mwa explication boyeba eza na eloko moko eza na nsima oyo ezotindaka bango basala biloko oyo bino bozomona okaki ate mondele azia kosala boye na nsima ya le wimax oyo yango monaka surtout na poto batala badivorce basali nini babebisi mitu ya bamama boye na nsima ya le wimax bafamille ekabwani oyo mondele ayebi eza na institution moko te na mokili oyo eleki famille eza na institution moko te na mokili oyo eleki famille alors soki basala nini ke fo tokabula bafamille mpona todirige malamu fo tokabula bafamille ntango bayaka mpe na afrique bayaki te bafamille bazaka ini te fo tokabula bafamille bati bakoma baindividualité individualité tokobeta bango malamu tokokosa bango malamu alors tobanda kopanza bafamille basisema ndenge wana surtout bayebi na biso biso eza na biso bafaible baafricain nga mpe naza africain mais faible na esprit yango ni bakoti ya biso basisteme ya wimax baesanisi bazokomisa nango bamama me na nsima yesu bazosala makambo mosusu basi na biso mpe ndenge bazalaka na bango na nini te baza na bango bamalanda ngombe bakomona yango ke systeme ya le wimax ekomi koboma mabala ekomi tia badesordre na mabala mpona surtout biso tali koma maputa pesa mama kado pesa ye liputa ezala boye ezongisa boye surtout na afrique donc bamabala ekoti badega nga baevitanga na nini moko ya le wimax kala kaka bamama nde bazalaka na londres wa dina biso ya le wimax bakosala bafeti boye bibe onakenda kuna ndenge babekisaka bato ebele ata mitingi moko te baexplike bato ke tozala mpona nini bango bakomi kaka animation le wimax bamama boye tobima tosala boye danse bandi abima na malembe nakenda loyenge bango bakomisa makambo ya loyenge mpa na biso tala bamama na afrique tala le wimax badege ezosala bakolata maputa bakenda babar masanga kobina mabina sali te natalaki moko bandoleka soki na kasai soki batala nde bazobina mabina sali te le wimax distraction makasi batili bino mpo bozala ya kobunga telemela mobali na yo le wimax sala famille le wimax mpo naza mpe na droit na nga napekisi droit ya motu te nalobi teki basala bato mabe me telemela famille na yo telemela mobali na yo mpona le wimax bato bazokomprendre bango te bazomona yango kaka ke c'est bon tozomona alors eloko ezosalanga mpasi na bato na nzambe bakomi kolukela le wimax espace na bible est-ce que le wimax eza na bible nani akopesa ngai date ya le wimax na bible oyo akolukela ngai verset ya le wimax na bible nakopesa 100 euro epai ya lumière o 100 livre epai ya lumière alukela ngai verset ya le wimax nakopesa esango abimisela ngango nakopesa 100 livre wana
Bayo babino ke ote oye kangami na se e kangami na likolo. Na oya Satan apina kangami na se api fu monti na likolo. Come on my brothers. Ande kuna ngaya basi come on. Da babiloko mususu eza satanique. Alors mais église ezolukela yango ba verset biblique. Église ezolunga ekotisa yango na kati ya Bible po batia bato bayebi na bango mingi bayebi na bango ke eza nango lokuta mingi pe bayebi te bazokende na système ka ya loyenge ayende bazokomisa mama biso tokende bango pe bakena na système bango lokuta ba passage biblique mingi bayebi na bango me babombani te po mona nga danse nga na komisa bongisa bato nzela bazomona bayebi na bango ke soki ndenge baka éduquer une femme éduquer toutes les nations bayebi na bango ke soki to target ba mama soki to target ba mama bakotia ba makambo wana donc ekokota na kati ya bandako trouble ekota yango tozomona lelo masi soko lobini kaya gangi nayebi drone nanga mais tant tokenda pe bamisala badro yango yebisaki mema kidisa sans sac ya ciment akokanete nalingi yo na iboza légalité yone sanaka moi exemple bandeko na ngai basali na nzambe ba frère na ngai totika kokotisaka makambo ya kisatana na Bible bokomi kolukela yango espace moko ke bokotisa yango kaka metanke ezali badati moko satanique nani yango sikoyo yebisi bino ki ba mama bazaka na valete banda nzamba sala mokili na ye ba mère na biso bazaka toujours na valeur ba mama nde nzamba sala mokili atia ba pempe na mobali batia biso pempe na basi na biso ba mama bozaka na bino na valeur na bino bandaka na bakosa bino makambo le 8 mars te basi otu ya malamu basa makambo danger na Bible est-ce basala ngo le 8 mars ezalaka toka ki Deborah zalaka femme juge siko soki bano respecter basi te ni ya komaka juge ndeni bosaka na bino déjà na valeur na bino bandaka la bakosa bino te wana eza date mo pe ko bino ya distraction date ya distraction wa mama nanga wana eza date ya distraction bolongwa na banini wana donc système wana eza yango eza système ya lokuta eza système oyo baye kokotisa bato po ba diviser bino na bato bokotisa confusion na ba famille bon soki mobali aza na mbongo apesa liputa te mbongo ya kopesa ya liputa osani otia desordre ozo valeur déjà wuta mokili banda bakosa bino te ke obozaki na valeur te bekosinga valeur na bino te dati wana baya kotia yango po etelemela système ya mobali ndenge nzambe apesaki pouvoir satan kobimisa dati wana apesi yango vie mpo na nini ke esala égalité mpo mokili ke donc ekokana ndenge balobaka ke donc nzambe asalaki mwasi na mobali babala bazala ensemble satan kosa mobali na mobali akotia mwasi na mwasi ndenge bayakotila bino badati wana bosa na bino na valeur nga nakomisaka bino toujours donc sans bino tovivre ndeni sans bino mokili tokodéveloppe ndenge nini po bino topesa biso mabele bino tobimaka biso na libumu soko valeur nini nango soko ndenge bapesa bino ozomona po mwana nyonso tu azala nsima mama na ye batata bayaka na bango na nsima oyo nga na ye edi mpenza bezala ngambo otan tozokola donc mama nanu toujours likambo mosusu donc afana aleka papa mama nanu na touche nanu mama ake koloba kuna osali likambo ke papa abiki ya kobeta olali so nzala po biso ezalaka ndenge wana ma bapunishment wana mais mama bombeli yo biloko donc mama azalaka toujours na valeur soki osi bino ki bama bazala na valeur te lokuta wana ezaka batie binongo na motu mpe loko nyonso batie binongo na motu ekomi mpe neti baréalité mais eza na baréalité te donc bozalaka na valeur banda kala banda na Bible banda wapi Bible eza esama soki na ba année 3000 a passé est-ce que bafami bazalaka na valeur te siko nini nango bazwa kosa biso bato toyebi makambo foto donne annonce yango oyo akoyina ayini na ye me na lobi boti biso tokompanaka makambo na retard tokompanaka makambo te makambo ezosima na ndenge mabe me tozobetela maboko tozokomisa yango alors neti likambo moko boye na clôture na ngai me likambo moko na koloba neti
likambo ya Mother's Day. Mother's Day ya biso ba en anglais, donc journée ya ba mama. O na auto lobela na ezaki na so na linga na bango de mokolo journée internationale ya basi. Mais oyo siko na lobeza likambo ya Mother's Day, journée ya ba mama. Est-ce que mobali ndenge za wana il faut posa mwasi noka cadeau na Mother's Day? Non. Baluya kiza journée ya ba mama. Bana bapesa ba cadeau na ba mama na bango. Babite kiza journée ke mobali pesa cadeau na mwasi na yote. Batu mingi baye ba ate. Baluya ke journée ya ba mama. Donc soki oza mama te okozwa cadeau te. Bana ndembe bapesa cadeau. Mibali te. Mobali luka cadeau ke pesa pipa mama na yo. Mwasi na yaza mama no te. Mwasi na yo aza mama no te. Ba mama na biso bibo la muka. Bibo si la cadeau te pa mibali. Pe kuma ndengo na elele kudu Mother's Day yo pesa na cadeau te. Bon yo za mama nanga. Na nga sui bana baza miki ngai papa na osani ke na kena sombi mwa bakati mwa bloka moke mke ba chocolat bloka moka mke na pesi bana ba pesa mama na bango. Si vous prenez nini ke biso pa na biso koma ke dans Mother's Day et comment ni ke mobali il faut. Et ça journée ya ba mama. Toza na basi na ba mama. Mwasi azali onyoso bengi mwasi na féminin. Mais mama ezali journée wana basi oyo babota soki obota te eza journée na yo te. Pas nous sommes que moi si nous sommes maman. Bon, to boite pour lingala la journée ya basi oyo babota bana na bango pesa bango bakado. Soki na no botite na lo bipete ki ko bota kate o na zo finga te na fingi te na pesa ka explication. Soki bota te eza journée na yo te fanda no kimia. Tika bato babota ba pesa bango bakado pa ya bana na bango eza journée moko ndengwa na ngana ibila ndengwa na. Ozomona. Alors pona likambo ya etali bakabelo. Bon, now okay, the beginning was bref dans moi 1 minute 2 minutes. Ba makambo ni soto wana na so tera una spirit mo beza na makambo za na satani. Po biso to yebaka na kala. Pomoka ba mindele mtu ele biso balakisa biso ke satan za ba mami wata ba suke milai. Basili moko so ndenge nini. Diabla za na manzaka nino po Satan azobomba mapeso sute ba makambo ni febi manapoise ba longote loko kana monde ténèbres ba bimisi bien na monde physique pour la distraction kaka. Na pesa un exemple moko soki muta kati musapi na ngai bandi kati misapi ya batu basali yango bakausi yango basali yango necklace yeto benga ni basali yango neti mayaka o médaille babiki bolata kana neti chenette musapi ya muto bolata bolata te so ba bisibino ke lito ya mutu bakati bo bisangi oeza lito ya mutu batiango nini batiango médaille na chenette na yo olata bolata te abomination au nom de Jésus parce que c'est là quand tu mutu ale yo sikoyo ba so ke suki ya mutu suki pesa ya mutu balongoli yango pa ya mutu ba yeye pozui mami ki on nzoto. Tu ne peux pas nous gagner au nom de Jésus. Il y a un peu de nom de Jésus, ça se fait dans la tête. Dis, vous êtes mon mamie qui parle là. Quelque part, mutazo we la kaka, oeza na intérêt oyo ya yi. Si vous avez un intérêt, na ita benga au nom de Jésus, ya benga ngi satanisme. Na pesa une explication, na pesa une nini moko exemple moko clair. Le sio ki minu oyo ezaki minu ya mfumu tsako. Alors to sali yango banini ya kotiana ba chenette donc bolata nana kusomba bomona so bo no de Jésus obima kuna te so ya kombia ndenge nini siko suki uzo yoro ke uti na Brazil uti na India ndenge mutu na pesi suki na ibo yebite yo jango lati na nzoto oza ufutambula na esprit ya mutu mo pene pene na yo
parce que biloko tozaka nango eza biloko ya bato, donc c'est esprit ya motu moko ezala na penepene na yo. Ofanda na ndako boye na chambre na mobali baguerre na baguerre to bozoyeba te eloko nini parce que bazokotisa deuxième esprit na kati. Yo kini ba esprit ezalaka bamari de nuit kaboyaka donc baesprit miso yo moko moto ozokuti kosomba yango oye nango na ndako okotisa yango mpe na palais. Alors tozalaka na lisasa bamama bozalaka na bino ya kitoko namona mwana bana basi ebele ya baafricaine baza bamannequin oyo badesfilaka awa wana na banini ya bamodele awa majorité na bango baza na bakata basuki na bango asemete so balati etala kitoko. Moto bozala kitoko eza kaka te ke il faut lesangi otie eloko moko boye, il faut sala eloko moko ndenge ozali mibongisa balolo po déjà kuti na bandako ntango bokomaka bolongola na bino baperi soki baplanta yango te bolongola totia tomonaka bino nde tozali tokabwanaka te tolingaka bino kaka ndenge wana soki mpona eloko bongisa kaka ndenge oza te na ngai na koloba yango kaka boye ke bokeba babiloko mosusu babibi moko bimisa yango na monde ténèbre bayeli bino na monde physique mpona kokanga babénédiction na bino mpona kobloke bino spiritualité bakobloke esprit na bino mpona kobloke bino donc otikala kaka ndenge wana bino bozocomprendre te parce que bino bozokende na loyenge eza neti nabengaka eza neti bantunga bosikizinga bantunga donc tunga so bapepi bango na toilette bazoningana bazosepela bazobina bozotimoli libo bokekunda bango bazobina bozosopa mabele bango bazobina donc eloko yango bazolinga basapa ekuta bino bambote na bino donc moko ya bino yeyo mfumu tsako mfumu mpa nde pesi nanga benganga mfumu tsako elobi ebele ekombo yo je na koexplika yango bocomprendre na ye lisusu awa na kati ya chaîne na biso Lumière Mbuli TV mpona kopesa mwa oyo ngai mpe mwa contribution na likambo etali Mike Kalambai makambo azoleka na réseaux sociaux likambo ya Mike Kalambai na mama na biso Wazadi na mwa moke makambo etali Moïse Mbiye alors na obanda na mwa moke na makambo ya Mike Kalambai na Wazadi. Mike Kalambai biso nyonso toyebi ke se mosali na Nzambe aza ayembelaka mpe banzembo ya Nzambe biso nyonso toyebi moyebi baexplike bino eza te bosikizinga na mogongo makambo oyo otaki kosala makambo oyo otaki komona c'est vrai liboso na ndako kanisa ke bon bakoseli ye bakambo basali boye mais ntango oyembokaki koloba ke na pema yango olobaki andimiki asalaki yango ngai nayokaki ke alobaki bongo ke apema atiki nanu donc asalaki yango ase repentir acomprendre ke asali mabe asengi bolimbisi na koloba na lisusu eloko moko biloko oyo nyonso tu ezoleka wana ke mosali na Nzambe mwana mwasi ayembaka boye boye basali boye sikoyo eloko ezokamwisa ngai bato bazokamwa nini eloko nini yango ezokamwisa bino na kati wana oyo bino boyebi te ke oyo esalamaka te makambo tu bango basali wana na église na kati ya baeglise esalamaka nango deja banda kala banda fondement ya église makambo wana esalamaka so biso tozelaka nini donc epai botie taba na pondu makambo wana ekosalama taba kolia pondu alors sikoyo eloko ezokamwisa ngai bato moko bazoleka babandi koya kofinga bakomisi yango ndire ke makambo grave bakomisi yango ndire bango bayebi yango te bakomisi yango ndire ke mbala liboso eloko eza ya sika na kati wana nayebisa bino kaka oyo eza ya sika bato oyebaki te kamera nde eza eloko ya sika mais reste etikali makambo ya sika eza te po esalamaka nango biso toza bahypocrite tosalaka nini sike toya kolakisa ke toza basantu makambo oyo toyebi yango te mais makambo yango ezosalama na deja banda kala ngai naleka na église protestante naleka na église de réveil naleka na catholique
esalamaka nango utakala bokosa bato te pepe bato ebele bayebi na bango bato ebele bazoya kofinga mike basala na bango bato ebele bazoya kofinga wazati basala yango mpe ozomona basala yango donc eloko esala échanger wana eza te eza nango babiloko tu ya kala biloko nyonso tu ya kala yango wana donc ebimi kaka na poasa toyebi te mpona nini ebimi ta mosusu ekozala nzambe kompe kozala satana kaka ye moko nkolo moto ayebi ekoza azalaki piégé par satan babimisi na poasa ekoza mpe nzambe ye moko alingaki babimisi na poasa wana etali nzambe alors bato na nzambe totika kozala bahypocrite ke eloko oyo bino bosalaka biso tu tosalaka mpo nga mpe naza na kati ya mokili aliboya kofingelaka ngo bato boya bosana eti bino bosala to bien ke basi ebele basi église na bafrere ya église ya kriste da bato tu ebasalaka babiloko wana totika alors soki mpe moto aye asengi pardon mpona nini tolimbisa ete toza basali na nzambe toza bana na nzambe moto soki asa repentir asengi pardon totika eloko nini batikaka te totika nzambe asala lisumu eza kaka te kolala mwasi lisumu eza kaka te kolala mobali donc nalali mwasi libala ezalalaki mwasi asi célibataire ezala donc soki ndenge nini eza lofingi eza lotongi eza lokosi eza lokangela bato bakanda eza kaka lisumu monene ezalaka te ya moke ezalaka te totika kobwakela bango paseke tozomona te na ye motu babasala eloko wana na ye motu ofingaka bato moto otongaka bato moto okosela bato makambo donc olingi okangela bandeko na okanda olingi okangela mwasi na yo kanda olingi okangela mobali na yo kanda na likambo moke olingi okangela mwasi na yo kanda na likambo moke totika eza kaka lisumu monene ezalaka te ya moke ezalaka te oyo bango basali wana na oyo osalaki même chose kokasa te mpo ya bango ebimi ya poasa ebimi na poasa boye ya yo ndenge ebimi teke nzambe ayebi te nzambe ayebi totika nayebi ke eza mabe koza eloko moko encouragé te nazoencouragé bango teke basala mais totika nde kojuge jugement nzambe moto akosala yango totika kojuge bango totia bango na maboko ya nzambe teke baza bana na nzambe babiki basambelaka bakwei ya moniki jésus babimisaka lisese wana donc oyo nanu asala lisumu te azwa abanda moto mosusu bamba libanga soki biso nyonso tu toza bata masumu tosalaka lisumu nga na kozwa libanga na bamba te tozomona ala mpo bato nini bakasaniki oyo te ozoya kokotela makambo basali te nakoteli te makambo basali te mais nga ndi nazopesa conseil na biso bato toza oyo totikali boye biso nyonso tu toza nanu na makati ya masuwa moko toyebi ya lobi te mpo ya bango ebimi na poasa biso tozoyi koganga tofinga tosala toloba boye oyo biso osaka na kuku nzambe ayebi te ayebi corps esprit âme biloko nyonso misatu wana ezali na moma nango il faut esala na nzoto ya motu alors soki ekomi likambo ya nzoto etalaka paster te etalaka moyembi te etalaka motu te parce que bango tu toza bato baza na nzoto soki ebeti ekopesama ekosalama bato normal moto normal oza na tanki nzoto no ekosala donc ya un jour nalime koexplike makambo ya système ya les trois choses wana nzoto moto na misala nango esalaka so tozwita donc baza bato toza bato boza basantu te yamoni paster kasi alekaka wana yalobaka ngai naza nanga polygame bible ye mpona apesa baverse na bible epekisi nango yango te parce que bato mosusu bakende na système netiki makambo wana eza péché nakosala yango te me nakuku azosala mais bozobongisa bato te bozobongisa bato da biso tolingi kosala netiki na système netiki bongisa kaka elongi nzoto eza nango sali te mpo bato bamonaka elongi na bima télévision lata chemise koto na liboso eza kitoko eza samena otie veste me na nsima chemise yango epansana nango eza nango ya kopasuka
po bato bamona kaka boye image na yo ya kitoko na mona image ya kitoko mais oyo ezosalisa nango ndenge wana te oyo ezokanisisa nango ndenge wana te système ya église yango wana bato baya kolakisaka bato ke baza basantu ke boye baya kotema makambo azosala na nsima eza yango te mais nga na kolobaka nde bato mosusu bazobaka fin église soki corps de Christ eza blessé eza soki ndenge batouche corps de Christ nga na kolobaka na sens mosusu beginning of the end ya système moko boye ebandeli ya suka ya masolo moko boye ya kokosa bato ekomi kokoma tolobaki yango bien ke lokute eyaki mbangu nakanisaki vérité ezolanda na makolo ekokoma te na lokute eyaki na TGV oyo na supersonique vérité bando oyo na makolo malembe mais ebandi okoma suka ya système moko boye batiela bato na mokili suka ya système moko boye bakoti bato bakosela bato so bino bozo comprendre yango te biso tozo comprendre yango déjà ke suka na bango ekomi da bakoma na bango na suka bango kamwa so koma boye yango bozomona ke Satan azobomba masusu te bakoyebi soki ntango ozosala clip na yo sala biso bagesa Satan na clip biso bosala yango basymbole satanique ba 666 ba ai ba a wana ba blog donc ba bimisi bino ba blog bosala kango monana na miso bato ba misi musu batindi bango kende ko bimisa mutakala na oyo moko lala na mwasi bimisa mutakala pona tango bimisa album 6 batindi makambo ya mari kalambai na zawadi wana ekoza peki batindi bango ngana zo zilonga ba possibilité nyonso bako nzamba ko bimisa na pasa comme Satan ko piéger ye comme peke ye moko batindi ye pa bakeno simba makambo na yeki bosala biloko na ye moko sero wana tala ndenga zo ya koloba makambo wana sans kobanga alors ngana kende na kote mai kalambai to tika kozala ba hypocrite zala ndengo za soko mono ko ka système ya debasi asime muta oboma zate ko ka twa basi asime ki obomba makabomba bimisa ndenga senge bolimbisa to pese chance aza moto akoyaki sotena na siko na kipa ya ser na ngai ndeko na mwasi ba mama na biso bazala na ba respect basi na biso ba africaine ya batu mundu ma respect fo salaka moto so komi kozanga respect community nyama kibo moto zate osaki ma makambo na okwei nazo condamner na ngai yote nazo pesa ka conseil oza moto comme poko ko sama okokaki ba charme ya mai kite ota msolele déjà bandakala ozaki ne pene okwei c'est tout à fait normal eko komela moto nyonso tu moto asalaka oselo mo kandengo na yaka kosenga pardon ke bandeko nanga bolimbisanga na kweyaki yo esalaki mbala moko mibale to misatu na kweyaki na ye bolimbisanga eleki na osala susu te mais yo ye oyo kopesa biso donc osali biso neti filme ya makambo mabe sikoyo na théorie osipinza filme na yo donc aosala onso na pratique osala wana na théorie ezalaki boye opesi ba détail mama boye te pona nini faut komana maniva boye pona nini tango osali lisumu mama siyaka asenga bolimisi nasalaki boye nazongisaki boye nasalaki boye eza te fo ya kopesela bato ba détail po tosala nango nini pepe ndenge ozoloba yango donc ozano na kobanga te ondiri batindi yo kote mosusu ondiri osalaki ngo na kana po soki Satan moto atindaki mpona makambo ya miziki nango soki mpe moto afutaki yo mbongo soki mpe moto afutaki yo kiokende kosala boye mpona boye donc tozosongo na basensibilize opesa biso basense ebele dahabilité wana ozosentir yango te dana po yo benga remorse ye dana culpabilité wana ozosentir yango te donc ozoloba nde mutazane na esengo nasaki makambo moko boye ya malamu te mutu soki asali likambo mabe asesikizaka
ke nasalaki boye nazongisaki likambo nakweyaki nakomisaki boye mais ezalaki ke fo ya kobeta badetail nao na télévision makambo mosusu akosala yango fo otuna eloko moko elekela ngai namona mpa na biso ki professionnalisme ezalaka te ezala bandeko na biso bazobima na poto omona mutu chantre moko bandia na poto mais na poto ki professionnalisme ezalaka mutu azalaka na baconseiller mutu azalaka na bamanager mutu azalaka na bapromoteur azalaka na baproducteur yo sikoyo outi mboka mosika ndenge wana oye yo moko mwana mwasi bokendaka bastudio ya ba 0h ti ba 5h du matin yo moko producteur aza wapi mobali no aza wapi promoteur aza wapi donc so tolandi makambo tozomona deja ke donc ezalaki nango setup ezalaki nango makambo moko deja ke ezalaki programme ozomona ezalaki makambo moko ezalaki nango programme donc po ezolekela ngai ere moko donc nazocomprendre te nazomeka kocomprendre yango mpenza mais eza mwa bamystère na kati eza mwa moke makambo ebele na kati yo moka moto oyebeloko nini oyo ya kosala po obiki mboko oyebi te nandotambolaka na mama leki na ngai alors mama leki nota mosusu makambo bastudio nayebi te biyo moko okenda ki professionnalisme yango eza wapi non totika biloko wana ezosone bien te mama donc likambo mosusu avo oleka na télévision zala na baconseiller ki makambo nani nasala boyeboye naloba boye na bapesa conseil biso olingaka te nyonso te yo moko conseiller yo moko promoteur yo moko producteur donc na système moko ndenge wana alors ngai naopesaka yango conseil ngai bapesa ndenge osengaki bolimbisi tolimbisi yo me mbala nsima kosala lisusu te mbala nsima kobandela lisusu makambo oyo teke bon eloko moko mpona kombate na mobali mpe yo mobali mwasi azokende ye moko na kisasa kekuta na mobali mwana mobali moko basala banzembo ezala kutu kondimela yango nga so mwasi nanga azoyemba mwasi nanga so azoyemba donc oleka mpa na ye te okokoma mpa na ye te so oleki mpa nanga te pepe na kopesa bacondition ke studio ya babutu eza te ya moi benga moko efuna azala wana so olingi te carrière mpe eza te yo producteur so olingi obuke osala rendez-vous na studio fo zuluka ta wana ya moi soki eza te donc production eza te po mutu nta epesaka condition mpe oyo ya ye yo yi producteur kolukanga mpona makambo mosala na ngai wi condition nanga eza boye donc fo mutu andima condition oyo ya yo bo sali bacontrat ali yo siko ozokende kaka kibudi ndenge wana kende kana kisasa mobali atikali na bana na keke baba studio ya baba soki r ni ti 0r ti 5r bosenga bolimbisi pa ya nzambe na ndenge ya solo alors biso tozala biso kaka bato biso oza bapetit die soki ye moko grand die alimbisi biso mpona ni peut-être tolimbisa bino tolimbisi na biso bino mais mbala nsima mama kosala te mpona respect ya bana basi bokoma kobungisa respect wana ya femme africaine mpo kaka na basentiment na bino babandimaka bino ce n'est pas ça nga na suki na nga wana mpona makambo maike me mpona maike mpona Moïse Mbiye baregraka makambo ya personnalité na chair kuna ezali mpasi okende kotia bato mosala makambo na nzambe boprepare bato na badoration na balouange na badoration mpo bokota na makambo na nzambe ye koteya bango makambo oyo ya yo bato bagani nini makambo na nzambe ezalaka ndenge te mosali na nzambe azalaka ndenge te so oza na makambo na yo kende na chaîne na yo teya bato na biloba makambo na yo kuna na eglize mpona koloba makambo na nzambe eloko ekambwisa ngai mpe azoba makambo moko ya mabe eza nango mabe te mosusu azango na nzela makambo eza na makambo ya eglize te bino bozobeteli maboko alleluya amen hypocrisie bahypocrite na hypocrisie na kati ya eglize totikaka kobetela bato maboko azosala makambo ya lokuta makambo mabe tozobongisa bango te me tozobebisa nde bango
tozo protéger bango te mais tozo bebisa bango soki moto asali mabe yebisa eke boye te soki akoyina yo ayini me oyebisi ye yo kasi na makambo wana asalaki na église protestant koleka na catholique koleka na asa na armée disali ekoleka te po parce que batoleraka babiloko wana te kuna efo elokaka po parce que ekoma église ya bato ya ye yo soki otelemeli ye peke abengani yo ta mosusu ya mosusu bato mosusu bazobangana bango na makambo wana église na ye okende église ezaka ya moto te so église ekomi ya moto nga na kosambela te ya bomona nga na baéglise de bareveil nakendaka te parce que église ekomi ya bapaster eza ya bato mpo koloba nini soki olobi ne boye donc akangi lokanda atindi bapeti neke bando otia mwana lese babengana yo baplace ya ndenge na bozozela nga naki osangana na bino nakoya te église ya bato nakoya te noyo nanga te donc bamoïse mbiye wana donc fo bososola bato mpe fo tomeka comprendre ke nani mosali na nzambe ya solo nani mosali na nzambe ya lokuta makambo mosusu bazolakisa bino yango boye mais bolingi na bino kosokosela te bolingi na bino kotia molimo te wana mpe donc bino boza na bino na limo ya distraction bandi bofandaki na bino kaka maboko parce que nzambe aza wana te soki molimo ya nzambe eza